Le reine mère le 18 oyo bozanga te na. Le reine mère le 18 alobi makala ya moto putulu ekomata, makala ekotikala. Yo ozangi mitali, yo balobi opesi mbwa, mbwa azwi. Biso bato ya Mobutu tokozala wana mpo balobi le 18 février. Le 18 février. Mobutu akufa le 17, kasi ye ati le 18 aza kocommémorer. Boye ebele, bozanga te. Omoni ida, omoni serie, moto ya soda ya yambo ya mboka ota ye wana azondima, okai azondima, okai azondima. Reine mère le 18. Ati arme na ye oyo abomaka nango Savimbo. Omoni oye arme yango? Monzembo okozonga na mwasi. Ah! Ozangi mwasi, okozwa ye. Okozwa ye mpo mwasi bazali ozangi mobali, okozwa ye. Okozwa ye. Toyoka, toyoka. Toujours toza wana pembeni ya Trésor Mvula elongo na biso nyonso. Ayida, Ayida ye wana. Ya nini? Yango ya nini? Toujours. Oyo eza bamenace, violence sexuelle. Sikoyo ozoyebisanga sikoyo ya nini? Ngai nayebi likambo. Bon appétit. Diesel, papa Mandosi. Oui, tozali na Braza, toyesu tokuta yesu na Kinshasa. En plein boulot. En plein boulot, donc ndenge ezalaka. Kayu kayu. Bolamu ya jeune oyo nde ayokaka, balingi Nzambe. Ye vraiment alingi Nzambe. Bolanda bambinzo wana te. Sans Nzambe. Bolanda mosaka mpe te, mais mingimingi nde Yesu. Soki alobi aya tomata ngomba, ayaka, ayaka vraiment. Aya te misusu ya tomata ngomba. Lukani na ngomba. Ya ngomba ngo bakenda lukani kuna okenda. Okendaka losambo. Kobulo kosala oyo sans Nzambe. Mato. Vrai kisi ezaka kozala na Nzambe. Toujours. Kaka ya liloba na se. Toujours. Like. Toujours, merci beaucoup. Tonono. Merci. Eyokani. Toujours. Merci Jésus. Alléluia. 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 Oza Nzambe oyo kotikala, Nzambe oyo olongoli biso na bandako, tozwi mituka, tomati na bamoto, oyo okomisi biso na kati ya oyo esika. Papa, merci parce que mbula ebeti mpe esili, mbula ezali lipamboli mpo na biso. Tika ete kaka ndenge mvula oyo ebeti, Yesu Masiya na mokolo lelo ya première journée na biso ya tournage, Seigneur ezala elonga likolo na biso. Esika oyo tonyati, Seigneur, na bandako oyo tokonyata, tokosala mosala oyo epesami na biso na nkombo na yo Yesu Kristo. Bomba biso na makila na yo, fungola inspiration, fungola sagesse na moko na moko, pesa makasi na réalisateur, cameraman, Nzambe na baacteur na baactrice, Seigneur, tozala bolingo mpe bomoko. Oyo nyonso ya yo te Nkolo, oyo ekolinga etelema na journée ya lelo, ezala mosika na biso na nkombo na yo Yesu Kristo. Papa, tika ete bonzambe na yo ezala kati na biso. Papa, tika ete ofungola sagesse mpe intelligence, pesa biso créativité, Seigneur, sunga biso oyo ezaza chaîne oyo totika yango mpe na se na loboko na yo. Papa, tika ete Nkolo Yesu Masiya, population na biso ekolanda kotala idée, basepela yango mpe batire leçon na filme oyo Yesu Kristo banda nango kosala. Sala biso ngolu mpe grâce, pambola moko na moko kati na nkombo na Yesu. Mai tokomela oyo tokolia esopa na makila na yo na nkombo na Yesu. Merci Seigneur Jésus. Amen.